Azongi sangaya. Tu solo la kina papa. Message à papa. Surtout na biso tozali na libanda ya lingomba. Ezali akitoko mingi te. Ti lelo nam to comprendre. Et loko yo papa Simo Kimbangu atindelaki biso na kati na mboka oyo te. Pendant 21, papa lobaki ete bana bakomata ngomba. Biso tozali bansasi la ndenge moko papa lobaki oyo tozwaki chance ya komata na mboka oyo po toya topanza kongo na ye. Kasi soki totali na kati na esika oyo tokomona totondani biso na biso. Pourquoi bapaya bazokota te? Po bizaleli na biso ezali ya kitoko te. Tangu papa atindi biso, Satan pe atindi ya ye. Na bana ya papa Simo Kimbangu, na bana ya Satan, bango nyonso tu baye kuvanda. Papa Kulutu, aye na perneti, atelemi atambusi misu, alobi bando kikelea, babion baboki babionso, ekozala ndenge nini. Kasi alobi te, na te ya bango ba change. Bizaleli, papa Simon aza na posa abiki sabiso nyonso. Yango tata, papa Kulutu apesa kibiso tango. To change bizaleli. Poto panza kombo ya papa Simon Kimbangu. Ezalika kabiso teto koko zala na kati nesika oyo. Bamindele. Si vous voulez souka toujours sur la papa le plus baminde, est-ce que vous souvenez côté ici bango? Mais na bisale nini? Tous à la kana baminde le awa, na perne ti baminde le bazalaka. Ba kende wapi? Na bisale na biso ya mabe. Tolobi tokotambu sa mokilio na lolenge ya sika ya papa Kimbangu. Tobosani pasi oyo papa Kimbangu amona mpo na biso. Mama Mikala aza koyebisa biso ndenge nini papa Kimbangu na bato kobanda kisasa chemise te na nzoto botala klima ya mboka na biso na kati ya bato malili moyi chemise te po abikisa biso apesi biso okasion toya na kati ya mboka oyo topanza sango na ye ekende mokili mobimba me toye bizaleli na biso mabe tolingi kotika te lingomba na ye tolingi kobebisa yango na lokuta banda biso bambuta papa na kisasa alobi bambuta kozala lokuta na biso bandimi lokuta tokotisi makambo ya mabe na kati ya lingomba tala batata na biso ndenge basimbaki lingomba malgre tobengaki bango bandoki me lingomba basimbaki yango ndenge nini. Ba mama na biso basimbaki lingomba ndenge nini na ntango wana mpolata mnami kitambala esalaki pasi so bamoni kitambala bato akintwadi
mais les autres communes à Kisasa, pas catholique, pas zola à Kitamba, pas pédiano, pas zola à l'église, ni surtout, pourquoi pas la Kisaki exemple? Mais Bisso, exemple nini, au Bisso, bana papa Simon Kimbangu, tu es au Kisanambo Kaoyo. Quand tu as la kaka lobby dans le mariage, toko koti saba mindele ndenge nini elateli nini wana papa Simon Kimbangu kianganya lobito bungisa toko tambu sa mokilio na lolenge ya papa Simon Kimbangu lolenge ya papa Simon Kimbangu ya mwana ba mama tuzo sala kolatela ndenge wana yango ya batata ya kolatela ndenge wana. Mais nini yo yo batu wako sala. Moutu soko azo sala ndengu wananga personel matamu natali na musika na vite wazali mkuna ya satan nika bumbisa bana papa Simon Kimbangu. Pona tango yo papa zongisi akamati mokili ya zongisi ya zero to komprena kitena nkamba to vandi. Papa Mfumambanza e kuzwa maluba lobi papa alimbisi biso. Alimbisi biso alingito zwa depar ya sika. Apokalipse suki na 22. Papa komisi biso wapi. Me biso bisaleli ya kale ango to simbi. Lelo papa zana posa ba mindele bakota. Toti kalukuta, toti kabisaleli ya mabe, totambo la ndenge papa Simon Kimbangu waza kosenga biso. Na Etats-Unis, soki, okeko yiba, ato yibi mbongo ya ndenge nini. Pako pesa yo ba ne moko omoni batikio. Be batikio reserviste. Pardon. Mukolo okoya koyiba ata bombo au kamu yo fe sur 34 ans. Et bongo biso papa sa zongisi mokiline na zero alimbisi biso. Manzaka milali tosa kotia. Olingi kobala babiloko ekokite otie. Oye na feti babiloko yoko kito tie bisaleli ya mwana toko la kisa. Le 13 octobre 90 papa mfumo longo diangenda kumtima ayamba kibiso. Ayamba groupe nyon soutu. Même message na yeza laki nini. Message na yeza laki na Zakari 8. Toko zwa batu bako simba biso na bilamba. Bako yako tu na biso to kende kola kisa bango Yerusalemi. Me Yerusalemi to kola kisa bizaleli nini yo yo bako simba yo. So ki ba yen denge ka kola teli eza komo na pasi. Me papa alo baki nini. Alobi eloko wana mokomona loko wana za kosala liseki me bino moko vivre yango eske tozomona mokili esika ekomi bisaleli sikoyo biso bambuta totika bo bisaleli wana ekontinue po bolinga biso te ntango wana ezali lisusu te ntango wana ezali te toteyana. Bisaleli wana awa te biso za bana ya papa Simon Kimbangu kiangana to changer bisaleli banda na bandako na biso ti awa na eglise papa Simon Kimbangu kiangani azala kosa sepelisa biso tango ekoki to vandi na nkamba tata américain a ye azana posa mwana na ye
ako ta classe na ba classe ka ko izala kafuna aboy kotika ele tazini aya ko vanda kuna atanga kuna ayeko la kikongo biso nyoso twana tuza kumona te papa za ne singote alingi ko banda biso ba mbuta ko banda biso bandimi to changer bisaleli to ko betelo maboko te na bisaleli wana okobala soko yeka kana bateni oyo ekoki te libala no ekosalama te bolati kitoko te bokozonga tokofrene lingomba ya papa Simon Kimbangu te na babiloko oyo ekoki te lingomba ya papa Simon Kimbangu fe telema lingomba oyo bato bamoneli pasi tochange bisaleli tokozwa lisusu ntango ya kosolola ntango eleki me nayebi ke bandeko mosusu bakokende dimanche prochain tokozala na bango te yango wana nalingaki nakomisa message oyo ya tata mokonzi ya bule lisese bapesaki biso nguma kolukaka ake kokangama na se ya nzete nzete ya monene mwaya longolo ezali te anazolekana na ye atali nguma azolela boya kosalisa ngai boya kosalisa ngai analeki alima yo nguma nasalisa yo so nasilisi okotyanga mobulu nguma mikolo misato akangamaki wana aliaki te yalobi tala pasi ya boyi sokosalisi ngai nakolia yo te salisa nga naza mposa na bima ali motema malamu alongoli nzete nguma bimi nguma tali alobi makasi naza susu na makasi te nakoki kokeni okangela banyama alors ke yo ozalio yo na esika nango osala ndenge ndoldi bokufa discussion bango mibale wana mboloko aza koleka amoni bango makambo nini kozodiskite oyo alobi oyo alobi alobi te yo loba nga na bandaki koleka namoni ye boye namoni ye boye nazo comprendre te tika yo explique bien ngai nazaki na sante te na comprendre te mpona comprendre malamu yo tongola nzete yo zonga na esika ozalaki yo telema lakisanga pa yo utaki atongoli nzete nguma azongi na esika na ye yo ozalaki atonga na utaki boye ngambe na utaki boye ya pusanika akota utaki alobi motu na motu na mayele na ye soko kotombola ye yo soko kolekana yo siko biso bandimi papa Simon Kimbangu kiangani abandaki koleka moni biso na pasi oyo tozalaki na yango aye kolongola biso yo lobi nini okotombola lisusu nguma suka nango akolia yo tokoleka tochange bisaleli na biso tosukisi na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo centre amen, amen.